mais yo na musique vous allez que ko s'inspirer nanani to kaka yo moko kaka boito obande ko landa pe moi frère moko déjà bimara liboso na yo ozo tala pe et ça les lina eto façon na ye a ko travailler ngapinja mutunyo so simba ka micro allo bate me po yemba na fipela na ye mutunyoso ezala fali ezala na biga mutunyoso nga tangi vuma ba komboti te kasi nga pena allo ba po ba ngonyoso ba simba micro mutunyoso ba simba micro allo bate me po yemba na fipela na ye poza facilite ko yemba banzembo oyo eza yomo komto composé ou bien au somba ka to mutu moko boye aya pesio kaka yemba. Et ça, l'inspiration dépend d'un peu. Tout son baraté, ça m'a inspiré, puis c'est plutôt faux que ça a été. Et on se l'a dit, c'est un bruit vraiment profond. L'inspiration, c'est un bruit de l'autre, c'est un bruit de l'autre, c'est un bruit de l'autre. Parfois, c'est un bruit de l'autre, c'est un bruit de l'autre. C'est un bruit de l'autre. On s'en va inspirer. Dans le cas de l'autre, il y a une équipe de l'autre, mais souvent, il y a un mingi dans le silence. Pour nanika les aigles de l'éternel. Pour yamata musika pongo akenda musika. C'est que bino pe bozo mata musika. Musika nangolo nzambe. Ko mata musika sikoyo soki tolobi bande ko musuzu pe bazo beta de loi. Est-ce que boko mata ko le kabango? Ndenge zamba mata Abraham, ifati nda mata David. Zambe mwa ebinde ni mata saka o ya nya mata sana ngonga na yi. To kilo batiki no wana sana fiti bisan so basana nzambe. Papangai ifana tir nanga. Dans la Bible, on a été autorisé à faire des choses. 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 On a été autorisé à faire chrétien choses. On naibite na nyo songa lipo batu musuba yaka otenga ngala kaka chrétien musicien musuba etenga na chrétien musicien ngala musicien chrétien siko po na yoza bonjour nabino nyoso obozola ndabiso partout na monde oyeze mission nabino les secrets d'adoration oyobozwaka ba précision quatre na adoration nasi lelo boza ebele pona kolanda émission oyo yango nazo senga nabino nyoso oyobozola ndabiso na mokolo lelo bo s'abonner na bonzambe live po bozwa ba vidéo nabiso nyoso bo partager yango partout kokangaka yo moko te mais tinela pe baninga mususu ba sepela na oyo yozo sepela nango na lelo nasi toko sepela makasi po na ebi group oyo ba embaka kitoko baza na ba chanson oyo ya malamu mingi pe na pesi merci na oyo zali équipe nyoso ya outi service oyo ba zali sala émission alelo pe na bosendite DG Caleb na pesie ba merci mingi pe ba oyo ba zo sana biso na journée ya lelo na pesi Glody Muteku Black Panther na bosendite mbote makasi na zomo na kuna Fortina na pesio mbote pe Cheribin Abia tozawa na pona ku sale la bino makambo a malamu bisikanyo so oyo bino bozali na yambi pona bino ezali groupe aigle de l'éternel toana groupe aigle de l'éternel o toza na bino na mokolo alelo toza ko adore na bino na asire siko vandi oza deja ya kosepela plateau deja groupe ezali deja permanent tozo banda deja koyemba yangwana avant to banda koyemba na azali ko pesa frère otozana ye frère ship longomo mbote mingi frère biska ovani mbote mosala nzambe kimi ezali kimi aisa sangonini o ye libiso na mokola lelo po batu bazola no partout na monde ezaka na ANA RDCT bazola ndayo na France bazola ndayo na Amérique partout na monde na minute oyo bazola ndayo yangwana sangonini oyo yeli bango oyo ko pesa bango na mokolo alelo sangoza ke to pa molinzambe
lokola toye liboso na bino libotala nzambe na mokili nyonso bisika nyonso bosali topamboli nzambe na opportunité otozwi wana toye vraiment na baadoration toye to louer nzambe ensemble pour nzambe wana za bien makambo azosala esengaka to louer to adore ye yango nde mpe toye nango liboso na bino bokodécouvrir yango mpo toza nano avant to banda toa na rubrique na biso moko boye tobengaka yango témoignage nalingi sikoyo o témoigné biso parcours na yo outi wapi oza na église nini obandaki miziki na yo quand mpe ozodembe okomi sikoyo na position nini na minute oyo obimeli biso na invitation toinvité parcours eza vraiment moulai mais na mokuse eza ke nzambe asi biso mosika nzambe asi biso mosika soki nalobi na tanga eza ke na effet humiliation nzambe wana ti lelo aosalake tozalaka emilie te malgré alokota biso quelque part mais malembe toza koévolue ti lelo moni toza na auti ya papa Caleb na pesi pe mbote nzambe wana asalaka oyo moto akoki koimagine te moni nde tinga na za boye toza batémoignage vivant mpo nzambe wana asali ya mingi okoki kokroire ke na kati ya famille nzambe wana asali ke tozala délivré tobandaki kokufela bato mingi chaque année bokufela bato chaque année bozanga matanga te nayebiki eza na bafamille mosusu baolanda biso mpe baza na même circonstance wana mais loko nini apesa bangoka espoire ke nzambe akoki koarrete hémorragie wana baproblème na bino bopesa yango mpa nzambe mpo alobi na biso na bible ke non tout est possible asili ki croire tondimaki nzambe wana aza na capacité ya kokata mpe hémorragie ya liwa wana oyo ekomela bino oyo ekomelaka mpe ngai to mpe oyo ekomela bino donc nzambe aza na makoki koleka bato nyonso mokili miziki na yo bandi kan mpe nayebi te obandaki na groupe moko to eza na motu moko oyo aencadre yo lelo okoma oyo ozali yo boye eza te nauti quelque part na bandaki kobeta bale nzambe wana asaliki nalongwa na mondi wana ya koloba vraiment eza ebele te kuna me nazala joueur nzambe alongolinga na mopanzi wana mpo aboyaki na kota bikota kota andiminga na senzambe aboyi okota bikotakota me awa mpe na oyo ozali bikotakota mpe ezali ti nyonso eza na baoyo baobeta mpe baokotakota bazali nyonso eza ya kobeba awa mpe okokota te eki osalama te awa mpe ekanga okaka te eki osalama te kosalama te eki osalama te na si journée ya lelo eza journée kitoko mingi joyeuse anniversaire na stas oyo ezali ebeka nzambe apambola yo mokolo malamu bisika oyo ozali nzambe asunga Yeah.
Merci. Côté langa. Si quoi au côté langa, là, nous comprenons. Tu sais que yo oluka makamu mingi pour ba côté langa. Nasan swanati. Nasan sinini susu. Ebi toza la misu mi balé. Iza makamu susu misu iza la makoko yomo nati. Toka la mutu moko waza dispo au côté la biso. Iza nzambi. Iza nzambi. Yanto imbi kote langa ngai mwana na yo parfois arrive ke comment le la yo mo na chambre mais la misa bato sa semblant pour ba passer le ki nte me sa la face o se nga mutu mo ka kote la yo etanga kote lio ba problème na yo mo na biya no na ngona ba résultat o mo na ki nzamba kote la ki yo na parti mo to imba rapé na les aigles na kote na chambre na bandi kolela Koti na chambre na bandi kolela amina Maya misse kobi mangai amina Libanda na sali sambla ndeti kutu na lelite Oezo lelisanga yonde oyebi amina Oezo kondisanga oyebi yango amina Omona kamite mae mona mote melelio Asambeo papa nangana yango na nina tuna banzembo oyo eza yo moko muto composé ou bien au somba kato mutu moko boye aya pesi okaka yemba eza inspiration te panzambe to somba kate nzambe nda inspira bise pito foksate yango solandi banzembo eza vraiment profond ben inspiration ango ozula kango ndenge nini na ndoto na kotambola na ozomona to na parfois otambola boye eye ozan chwate fote le maokoma on zamba inspiré yo na kati pe andoto ekipe koya mais souvent hier a mingi na silence ovandi boye eye oza sanse okoma pona nika les aigles de l'éternel poya mata musika pongo akenda musika pe bozo mata musika musika na ngolo nzambe ko mata musika sikoyo soki tolobi bande ko misusu pe bazobeta lelo awa est-ce que boko mata koleka bango po bino boza aigle boza likolo likolo makasi sikoyo ba o batika na si tozo e bate bino deja bomati me ba mususu bazawa baka na si ba otilingana bisanso to ba sala nzambe ndenge nzamba mati Abraham Il va tenir à David. Il va Mutunioso, ezala fali, ezala. Nabiga mutunioso, nga tangi vuma ba kombote. Tue, kasi nga pena walo ba po, ba ngonioso ba simba a mikro. Mutunioso wa simba a mikro, alo bati, mepoa yemba na sepela nae. Po eza facilite ko yemba. Eza la adage mo baba ningala ke, isoki eleki bilanga na pasi, ko yembe eleki bilanga na pasi. Po respete pena ba note, babete leo do, yu ke na fite. Il a facilité.
Ndé na sabu na banga elote. Pour Bible et autorisé biso to banga ti. Biso to ami tout. Na ko banga ti. Na tangelo batu yo lobi ba simba amiko ba yemba. Ya mwe na tangi. Et lelo se bande ko na ba lobi pour ko tanga ki na tangi joueur ti. Na tangi pe politicien ti. Na tangi muntu nyo so to wa simba amiko po ayemba. Ayembela nani? Nzambe na bomoi. Po ayembela nzambe. Nzambe na bomoi. Po Bible lobi to ku misaka ye. Nyo so isa na pema. Et comme ils s'ensemble. Osa musicien chrétien, osa chrétien musicien, si ko po na yozanani. Po nangai, moni oti ko balolano kandi ba phrase. Chrétien musicien, musicien chrétien. Eza na ba question msu na ko poser za mutape singa na poser question. Na ba lusaka kanabi e osa population congolaise, osa congolaise population. Eh nga siko na osinga kaka question. Premièrement, et la communication na nabiso bayembi bato banga batuna et la ka vindenge bon monde la mutu est-ce que osana nous chrétiens voilà alors si retourninga que est-ce que yo osami vivien chrétien tout ça chrétien vivien on na ko ebisa yo et ça misala oyo yo romona on na ko bimiso kwa resitande romona kinga na za vraiment mosali topi na za mosalité bon na za nous chrétiens pour na za église mon ko na djimela yesu chrétien vivien. Mais non, yemba, ne na zabu no yemba. Yangote, il faut ça la précise. Na chrétien, chrétien té. Na na chrétien. Wa na chrétien. Chrétien. Wa chrétien musique. Na ndime la Christ. Ni musique après. Lelo pende na vandibwe musique na obeta.